Te mingi pa ibozwami. Bande konangai bana mama nangai. Peuple congolais nyonso. Oya za conscient. Oya za li consciente. Na pesi bino ba kuku ba mbote na mabota nyonso. Nzambe apambola bino apambola biso azala na biso na bitumba oyo. Peuple Zaïro, peuple congolais, kaka ndenge toyaka pona koloba makambo mboka na biso. Soki biso moko tolobeli makambo Congo te, tolobeli makambo mboka te, tolobeli makambo ezoleka pona mboka na biso te, eza mawa trop peuple. Bandeko bandeko na ngai mboka wana eza ya biso. Tobundela mboka na biso tina suka. Tobundela mboka na biso na bolingo. Tolongo na ba misusu nde bazolo ba bango bazali au milieu du village. Botala makambo ezoleka na mboka na biso. Makambo ezoleka mboka na biso eza passe eza mato ebite soki tokosuka nango wapi soki tokokene nango wapi. Tozali peuple moko banda mokile banda peuple ya mawa. Peuple moko ya souffrance. Toza ko bunda bitumba oyo. Toza na soutien ya mutu te. Ata ya pays moko te. Batu nyoso tu bazali contre biso, ba peyi nyoso tu ya monde. Bazali contre biso, eza na kata Afriki, ata mutu moko azako kote la biso te, oyo akoya kopesa biso ata osekuru azate. Ala umakamo ezo leka na Kongo ezo pesa kanda. Eza kopesa kanda. Tango tozomo na kati ya kominote, biso moko na biso moko tokomi kokabwana. Biso moko na biso moko tokomi kobomana. Bapaya bakomi ko utiliser biso. Bako pesa yo 5000 bako pesa 500 euros. Kende ko boma mutu chela mutu poison. Po mutu wana sa kwa mbete biso yo po yo cheli mutu poison akufi. Nikola 500. Peuple congolais makambo eza koleka eza passe eza mapona ko mona batu mususu soki biso tozo sala ba video. Pona koloba makamba Kongo bako finga biso. Baza ko finga makamba salite. Baza ko koka verite te. Mama wana mutu na ye salaka bien te. Mama mungala wana mutu na ye salaka bien te. Bona boy baza ko finga. Eza maweza pasi. Nga mutu e salaka bien te. Mena zo bundela mboka na nga na zolo baka verite. Jiste ka verite. Soki mboka wane zalaki malamu biso toko yuko koma na ba media te. Mebino mozako finga batu, biso ba mitwe salaka te, bino ne batu ba mitwe salaka. Pona nini, tozali kontre, fali abeta, toza kontre miziki ezonga, yango mozako finga biso ba mitwe salaka te. Na biso na bino ba nani ba mitwe salaka te. Eza bino batu mozako ninga konser ezonga, eza bino batu mozala kata ba distraction. Bina ni matuwa mitue salaka, te? Pona nga nenge nazali awa, nga mutu nange salaka. Epe mama finga na bino wana. Eko lobe nange loko moko te. Eko kimisa nga media tepe, eko kimisa nga kobundela mboka te. Pena ko loba nga chaque fois, nga na kobanga mutu te, paske koz nange za jiste pe za noble. Nako tika laka koza la korompi ata mkolo moko te. Nako tika laka konia ka eli kuta ya makila ata mkolo moko te. Nako bundela mboka nanga paske wana mabeleza kaka moko, mabeleza kami balete misa tute. Mboka na biso nzamba pesi biso etondi na kita. Ale bato mususu baeko nganzama na kacha mboka na biso. Bato mususu baeko koma ba miliande na kacha Kongo, bana Kongo. Bande konangai, bana mibali, surtout bana mibali. Bande konanga bana mibali, obo za partu na mokini mobimba. Obo zola nanga tango na zole la bola kisaki mobali na bino. Bona kisa keboza bana mibali. Bapa ya bauti musika. Barwande bauti na mboka na bango. Bashino bauti na mboka na bango. Balibane bauti mboka na bango. Basenegale bauti mboka na bango. Mututu bauti mboka na ye. Bakomi na kati ya Kongo bango bakomi ba mikonzi. Soko oswani na Libane, Libane abomiyo mutakolo bazate bakote li Libane. Shino zobo makongole na kati ya mboka na ye.
Chinois comme ils ont foutu sa péage dans le Congo. Chinois a eu monopole dans le Congo. Les Libanais ont commis des micros, ils ne savent pas qu'ils ont foutu un dongo lingi. Ils ont foutu 3 centimes. Donc 3 000, ils ont 3 centimes. Peuple congolais, ils ont commis des micros dans le Bali. Ils ont commis des micros dans le Bali. Bon, fungo la miso, mboka wane za ya bino, nzamba apesa ki ango bino. Mwana mobali ya banga ketumbate, mwana mobali ya kufa kana gel. Toko vanda toko kanga muno kotimu kolo nini. Eh? Oyo ba chino ba nganzami. Ba libane ba nganzami. Ba indie ba nganzami. Mboka na miso kena maboko mapaya. Mapaya. Batu mususu bazwe sika na kati ya mboka na mboka na bino bana mibali. Biso ba mama tozala na kaka pona ko epole bino. Biso ba mama na tozali kaka pona ko sunga bino. Me bino ne bana mibali batu boko tele mapomba boto la mboka na kati na maboko ya mapaya. Est-ce que boko ko linga vraiment que Congo na biso mboka na biso batu mususu bazwa yango? Hein? Botala ndenge bakangi bata notage na kati ya Congo. Na Kinshasa mutu aza na droit kolobate. Na capitale mutu aza na droit ko marcher te. Bo marcher bo bakangi bino bamemi bino na anel. Bameti bino bafimu. Donc mutu aza na droit ya kolobate. Ata kutu topesa kabandeko na biso ango ya Congo 40. Ke ya bana kini bo bima. Bako bima ndenge nini. Na tango bazali etoufe. Ba Rwanda bakanga ba poste nyoso. Na aner mo bimeza ba Rwanda. Police na biso. Ba Rwanda ezali infiltré na ba Rwanda. Maka mo nyoso teza ba Rwanda, justice ya ba Rwanda, ba avocat ya ba Rwanda. Ba juge ya ba Rwanda, avocat ya ba Rwanda. Kuna maweza te pardon ezate. Oche mutu makasi, ba bomi yo ba bwaki yo mutu akono bazate. Baza kwa leve matu. Baki loko mwaka matepa mangando kuna na kingakati. Mutu akono ba azate. Ozo nilikambuna mutu. Soko zali oza fami povre. Ozo nilikambuna mutu ayebana. Mutu akomina rezo yo komina toro. Eta de droit na mwaka wana ezate. Justice na mwaka mwabimba ezala kate. Donc il m'a que comme il y a battu Moussousou. Mais j'ai une garçon qui s'en va souffrir, mais ça l'exalté, non comment que exalté. Mais il y a un marché, il y a un bango, il y a un Moussousou, il y a un kata anel. Mboka wane zaya bino bana mibali. Mboka wane zaya bino, l'homme m'a kolobe la bakoko na bino nini. Histoire nini bino mokotika na kata mboka wana. Histoire nini bino mokotika bakongole mokotika. Na kacha mboka wana, biso to rate yango, bana na biso barate, bongo bakoko na biso barate, donc to chika mboka wane kene na maboko ya ba Rwanda, kene na maboko ya ba Uganda ya ba Tanzania, donc bango richesse ya Congo bako kabola ngona ba peyi mususu. Me bota le ta mboka na biso ezali, bota la capitale ndenge ezali, mboka salite, hopita na malonge zate, hein? Et là, comment ça qu'on marche te? Tout ça, on a 400 millions, 200 millions, ça qu'on kende. Mais ma fonctionnaire, vous allez me payer. Mais ça qu'on kanga ma maman, parce qu'on est à l'hôpital, pas foutre l'hôpital, te ma kangiye. Et quand la malonge ezate, mouinda ezate, na kacha capital. Mouinda ezate. Maï ezate. Batu bazoli ya na pasi bazola ya na pasi. Peuple congolais, peuple zaïrois. Donc ça na groupe ya batu moko batu bazako bénéficie. Na bantourage na bango. Pardon. Ya koso ki toko le kapoto. To yemi sabana mboka. To motive. Peuple congolais to fungola miso. Mutu nyoso tu alata kanda po na mboka na biso. Toko kotika mboka na biso kena maboko bapa yate. Meta kutoza komona kaka bandeko na biso moko bako bundisa biso. Bako korompre bandeko bako bundisa biso. Eza maweza pasi. Bozo kofinga nga ngai mama.
ngai mama nga mwana mwasi nana susi ya mboka ebongo yo mwana mobali oza kofinga mama wana mutu esala kate yo mwana mobali oza kofinga nga mama oza na mama lokola nga oza na ndeko ya mwasi lokola nga oza na sœur lokola nga oza finga nga pona zolo ba vérité parce que yo oza nanu na niveau ya miziki. Donc mboka kende nango. Mais yo souci na ezali oya kokota miziki. Ya fali okota miziki ya nyoka longo, okota miziki ya mbili ya belo, okota miziki. Osuki nona, nanga na yo. Nana zama yele. Nanga na yo muto, bino batobo zako finga nana basina mibali. Nanga na bino, nana zama yele. Education nini yoko pesa na mwana na yo. Tango yo moko mama papa, oza na susi nano kedoko bina. Oza na susi nanu, okene nanu ko siepela. Oza na kata distraction. Yoko pesa mwana na okonsei nini. Soki mwana na yo lobi lobi akomi neka muta miziki, akomi na yo mwasa ba mizisye, akomi na kukosana makamuzanga tina. Yo mama ozo ko siepelo kende konsei. Okopesa mwana na okonsei nini. Po mwana kozo msolo mama yo moko kutu, ozalaki muta kokota miziki, mwana opia na konsei nini. Yoko finga nga mtu esalaka temu wama yele ta nga mtu esalaka nako bunde la mboka me yo zana kacha mboka ya poto ozana brasele na lokolo bakalikila kayo ere ya kokota ozana brasele elektroniki na makolo po badega eleki yo na poto mengana tina tikala na vina ngana tika kokota boloko ta. Na vani na kacha mboka oyo, bianto kalate na koksa 30 ans na kacha mboka oyo, poto banangana ya, na salaka, na bengi sakabatu, na bengi si mutalongo na kongo na futeli etike aye na poto. Me yoma no ya poto, ote na kate lokote, bandeko no bazo sufrir kuna, epa na bino kuto kipa kate, ozata na mabele ya pamba te o, ozata na idete ke un jour, na kozwa retraite, na lukana zonga mboka na ngana, lukata na tongate loko moko boye, un jour na lukata bo na profite boye, paske na ebi, lelo na zabwe, me lobyo kuna na ebi te soki na kokoma ndenge nini. Ozata na yango na mutute. Na kishaso ozata ne loko moko te, eloko te. Me umeni na kacha mboko ya poto. O umeni na kacha mboka ya poto. Osaka lelo boloko, lobi boloko, mukoloku na boloko. Eza mawa mingi. Eza mawa mingi. Tango bina bako finga batu. Oko finga mama wana mutu. Nga mutu esalaka. Pena kobanga mafinga na binote. Nasina ebisa kibino. Nasina kata mangwele ya kofinga. Eza ne mawe, eza ne soni mutu ezako sala binu. Boza nana niveau ba boloko. Esa mawa. Biso tango tozalaki na poto. Ba mizisende ba tu bazalaki ko bonde la bana ya poto. Ba mizisende ba na poto bazaki ko kabela bango ba bilamba. Ba mizisende bazaki ko lenga bana ya poto. Melelo oyo. Bana ya poto ba komi ko lenga ba mizisende. Bakomi na sima ba musicien bakomi donc eza mawa eza pasi ba musicien bakomi ko futa ba ko corrompre bana ya poto yo za kolanda musicien ozolanda fali ozolanda wera ozolanda jibe ozolanda héritier okomona tata mukolo mazali na ye fanatique ya héritier alanda ke héritier na sima okomona mama mukolo alanda ka héritier aza fani ya héritier. Fani ana bandako. Jibe ana bandako. Wera kolobate. Bango nyoso tu basi ba prepara ba vie abana na bango. Ebongo yo mutoko finga ngai muto esala kate. Ebongo yo soi disant maître. Ebongo yo mwana ya poto obozana Paris.
Ma jibe le Coran, ce qui le Coran. Hein? Bino nyo sotu soit disant ba metro ya nzala. Boko landa fali. Fali, ana banda kubongo yo zatane loko te. Bo zatane loko moko te. Oko kufa kaka boye. Bako kene na konti no bako kuta ta 1000 euros te. Soko kufia le bako biko sala ba kotizasyon. Po bakunda yo. L'état bimisi ndaku, a le communauté bimisi, pardon, l'état bimisi ndambu, communauté pe bimisi ndambu. Oya na poto salaka eloko moko te, ndenge bozali wana bino nyoso, musalaka boloko, musalaka kende ko yiba, ko salaka ba sheke alo kuta, bo komi ko landaka fali na sima, po ape sabino ba 500 euros, ape sabino ba 1000 euros. Fali ako seka bino na se mutema. Bagayari zero. Bino boza mibali ka. Obo koki koloba. Biso basi kututoleki bino. Bo bana basi nde batu bazana conscience. Bana basi nde batu bazana mawa. Bana basi nde batu basunga kabato bazana Congo. Solo kena western nyoko mwana nombra bana basi. Na nombra bana mibali. Oba tinda kambongo na Congo. Eza mingi ba mama. Na lobite ke bana mibali nyoso oba mito sala kape bazali na bango bazaku te belé me bazoba batoni na Paris oyo boy ba gigolo bazana na Paris musala ka basi baboko la kabango makena kokota ka mabale pa ya basi bino bazali bato boko finga batu vraiment yoko finga ngwa bivina nga yoyi combien de batu oba zo talela nga na famille nga. Combien de batu on va entendre la famille nanga le leçon que bébé dit et couffi la famille nanga ba bengi nga pe na kundi e bébé yo yemi makamuni nanga na salak we mi susi ni nanga na zana ngo bozo ko finga biso poto boy concern ya fali e beta yango na za ko belela na monde entier bande ko nanga ya mibali surtout. Bola takanda po na makamamboka na bino. Est-ce que boko kiko ndima vraiment na sengi bino lelo sinte pleto solo la nandenga bien. Bande kona nga mibali. Oye baza na Londres. Oye baza na Australie. Oye baza na États-Unis. Na Canada. Oye baza na Suisse. Na Allemagne. Oye baza na Suède. Na Danemark partout. Congolais nyo sotou. Pardon. O yaza na libanda ya mboka. Na ye epa ya bandeko na nga ya mibali. O baza konsa ba na susi ya mboka. Bobe na nanu filme. Nenge biso tokola ki na kati ya mboka wana ya Kishasa. Nenge biso tokola ki na seri ya Mobutu. Malgré nenge lelo. Baza kolo bako Mobutu ya boma mboka. Mena ko sepe la. Mukuna na sepeli na yo vraiment. Na ndenge o reconnaître. O reconnaître yango mukuna. Ozana mabena o metango yo reconnaître. O leki. Pe o yebisi. Batu ya église. Ke Mobutu azalaka dictateur. Me Mobutu atikaka miba. Mobutu atikaka jekamine. Mobutu atika ka reserve, Mobutu atika ka bateau, Mobutu atika ka avion, Mobutu atika ka ba société, mukuna reconnaître nyoso tu, malgré dictature Mobutu, Mobutu atika ka na série Mobutu. Un Zaïre égale 2 dollars. Na kasi vidéo mukuna lobaki mutu tu amona ki yango. Mobutu atika kibiso na kimia na mboka. Mukuna o reconnaître yango. Wana na kokiko wanga na yango tolo bima kamba solo. Pale di peuple oba ngoba so tute na tolo. Olobi yango Mobutu mutu atika ka. Makamu nyoso toba ngoba so sale la lelo. Kaka o Mobutu atika ka.
Malgré que vous avez propagande, vous avez fait la propagande, vous avez fait la propagande, vous avez fait la propagande. Vous avez fait Zaïre, vous avez fait Congo. Na série vous avez fait Zaïre. Na nenge vous avez fait Valère. Vous avez fait la propagande. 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 Vous avez Valère na biso ba paya ba yeba silisi biso. Valère na biso ba paya ba yeba etouffe yango. Yango na zo senga na ba na mibali. Boko ki kondima vraiment. Vraiment moka na bino. Bande konangai, ba na mama nangai, ba na mibali. Ba tu mousousu ba ko konza bino, atake bino boza na vi. Zowe. Zowe kanambe. Na ipolitika nambe bauti na Tanzania boyoka pasi na ngala mutema tangu na koma kana niveau wana mutasimba ka mutema na ngesa ka nzambe pasi ngala yokaka na kombe kokoya na susio na zalaka nango na kokoya bwepe na kufi pona kotala bande konangai zowe kanambe. Na ipolitika nambe. Nande kuna bangwa mwasi Jeanette. Baye na kata mboka na biso. Na bawana mususu banoko na bango. Baba kabare, soki ba James Kabarebe. Na ba bisengimana. Na ba Moizi Mwarungabu. Na ba deo Mwaringizi. Bango wana nyoso. Boyo kaba kombo na bango. Eske boko kiko nima. Ke lelo oyo Kongo na biso. Mboka na biso. Zaire na biso. A l'époque. Batu mususu baya koboto la biso yango Zowe akomi gouverne na kati ya Tanganyika. Minere nyo soto ya Tanganyika ezako kende. Zowe parveni ko bengana ba Kongole mususu abengani ba Kongole ba vre Kongole na kati ya mboka na bango na kati ya Tanganyika. Azwi ba Rwanda remplacer. Eske boko ki kondima biloko ya model boy. Bapa ya mutu mususu. Mutu neti zowe. Aza mkuse kakao. Mutu neti politika nambe. To yemi epai mauta te. Ba yena ba yeka na nkonyoso ba bimi ba yanke. Na kati ya mboka na binoba na mibali. Na miniti oyo. Ba Kongo wana. Oyo soki lelo na moni kamioneti mbola. Asimbi swa diza kombo ya mpapa Kimbangu. Azako pepa. Po falia beta kamioneti mbola ndiko langa. Eza mawapona yo. O swa diza desanda ya Fumu Kimbangu. Kasi na mboka ya Fumu Kimbangu na ba Kongo. Ba Rwande ba kangia nwa notage. Bazo sala deuxième kingakati kuna. Bako benga na batu na mbanza ngungu. Ba Rwande bazwi monopole na kati ya ba Kongo ale yo zoba ya kamioneti mbola wana na niveau muziki oko pepa eza sonye za mawa likolo ya nini likolo ya 500 euro banani bazaba zoba eza bino zoa le kibino na mayele zoa le kibino na kiyanke I politika namba le kibino na kiyanke boyo ka sonye swa diza ba maître. Boyo ka soni likola miziki yoko sala ka 3h. Bo kabi mboka na bino paya bapaya. Po miziki oyo falia kwa yako beta. Batu baza simanango eza ba Rwande. Eza kamere. Na Albert Yuma soki Albert Yuma. Oya Jekamin. Po bakwe isa diaspora. Na chilombo na kati ponde to imilia kie. Bakwe isa diaspora lokola kuna na Congo ba domine nyoso force tikali a na libanda na diaspora soki falia beti diaspora esili ba Rwanda ba gagner yango yo soki kamioneti mbola osepeli na bino mboka wo ya bino moko ba Rwanda ba zwa yango. Jibe le Koran. Ba Rwanda ba kene na Congo. Po na bino susi na bino falia beta. So ki falia beti bo seki biso.
Bosepeli na bino kongwe kende nango. Lelo na kati ya beni. Bazombo mabatu batu bakimi na bazamba. Peuple congolais, s'il vous plaît. Batu bakimi na bazamba. Bazombo mabatu bakata batu ba mitu. Kamionete mbola. Jibele kora. Maître ango soki makumba soki bino ozawa de belé na ibi bakombo na bino te. Bota na sima bozonga batu. Boke na ngambo ba Rwanda. Pomo kwai sabiso bokomo bundisa biso bandeko na bino. Pona concert. Ona batini falia meta. Boza pour kamere. Boza pour Kanambe. Boza pour Zoé. Boza pour Ruberwa. Bokomi ko bundisa batu. Bokomi ko kane la batu. Bokomi ko kende ko luka batu. Place wa sala bemission. Bobeta bango. Bobeta sele zino. Pona ba Rwande ba ganye. Kamene timbola. Descendant soi-disant ya Fumuku Mbangu. Ba Congo. Na maboko ba Rwande. Ba Congo na maboko ba Rwande. Na kisantu wala ba ngiba developer koma desemi nini. Okabi yango kende na maboko ya. Oboboy ko bundela mboka. Boke na kaya ba Rwande. Kaka pona 500 de konanga mubali. Pona 500 euros. Atako 1000 euros. Bango bakomi ba milliardaire. Ate, eza mutema pasi. Eza pasi mingi na mutema. Kota la mutuloko la chura mbamba. Anzambe bana mibali. Soki mulati kanda na makambo ya Kongo te. Mutuloko la chura mbamba leke ya sosa le misho alobi. Bakombata batika falia meta bisoto sepela. Entre ta chura mbama atele makasala ka vigil bafuta keso ki mini desa zowe kaname a milliardaire na kati ya Congo botala bana mibali obiso tozala ngona kati tozala bango na kati ya mboka Congo oyo makambo ezone kana Congo koleka na ba pays mususu te mais pas na biso eza normal. Sous la mboma, on gagne à 1200. Mais Zoé Rwandais, milliardaire, a tongi botel dans ma Tanzanie, a za kozwa matière de la lingue. Mais yo lobi nini, batika falia meta, distraction zonga nango. Bombo ma combat, po yo za sima ya Félix. Félix a lobi na biso polele ke yako kabwana na yena ba Rwande te. Au kabwana na yena mobali na ye kabila te. Eza maweza pasi. Yango bana ya mibali, bana ya Londres, bana de partout na bolingo ya Nzambe soki boza na susi ya mboka. Le 28 boya ebele. Toko zala biso mokote. Mili monyoso tu oye kufi na este makila nyoso tu weza ba mili monyoso weza kotelenga na ba kufi liwa na bango te mikolo na bango liwe koka kite me ba Rwanda ba bomi bango na makasi mili mwana to evoke ya ngo mkolo wana makila wana nyoso tu mili monyoso tu e kufi na Yumbi mili monyoso tu e kufa na Kasai na kamwena sapu. Ba kozala na biso Nzamba lola kozala na biso Yesu Masia kozala na biso Molimo Aroxi Chimange kozala na biso Yarma Tungule kozala na biso Ya Teresa Kapangale kozala na biso Ya Liki Kulula Oba Tumbaye na kati ya ndako Ba milimo nyoso Ba milimo nyoso ba koko na biso. Toi évoquer yango mukolo wana liboso ya Bercy.
Ma kila na nyo soto sopa na ki. Ba accompagner biso na bitumba oyo. Bitumba toko bunda na Bercy le 28. Eza spirituel kote mususu. Pe ekoza la physique. So ki to gagne ango, na nzela ya spirituel toko gagne ango pe la physique. Ba mama, toko ta ba bonne li, avant le 28. To sa la ba jeune. Maman yon sotou wana souci à Congo. Oya yebi ka bonde laka. Na pe simbe la oy. Bitumba eza spirituel. Bitumba tozo bunda eza bitumba ya souka. Nzamba likolo kozala na biso. Roxy Chimanga kozala na biso. Oya lobaka le peuple gagne toujours. Ba waba simi nzela ba kena ngamba ba Rwande. Bakende na bango na ngamba ba Rwande. Biso batoto tikali. To vivre to bundela mboka na bosolo. Na corruption te. Mutu moko ali ata sa ero ya corruption te. Na kati ya Bible, corruption ezali péché. Ezali to trahir. Ezali to trahir mboka na yo. Tokota mabonde li tochikali na mikolo kotanga. Boya ebele, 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 ebele. Bana ya Itali. Bana Danemark, bana ya Suède, bana Norvège. Bana ya Autriche. Bana ya États-Unis, bana Canada. Boya. Boya bana mibali, bola kisake boza bana ya mibali. Na lingito mwana bana mibali bakolo Congo. Boko kiko tika mboka biso tozana biso bana basi. Tomona kana ba village, ba mibali bazo tonga banda kwa ndele. Ba mama bazana seba kwa ede bango ba pesa kabango, bandele. Mebino boza na likolo. Boko tika vraiment mboka na bino Congo. Boko tika penza mboka bakoko na biso koma na bango e koma na ngo ya ba Rwande. Poso kito lani si miso. Mboka wane kei. Mboka wane kei. Toza na mutu te. Ba politisye nyoso korompi. Mutu akolo baza te. Lelo toko miko yoka. Jean-Pierre Bemba na za kondima koma ne porte parole l'opposition. Eh nzambe. Eza soni. Olongwe igwe. O komiti na niveau porte parole ya opposition. Opposition na nani na ba Rwande. Boutou boutou ba ko lia mbongo. Ba bongo si ba fami na bango. Peuple za ko souffri. E ko luka tokene na ba dialogue. Dialogue na toko kende na nani? Na ba Rwande. Basi basonga na bango na ba Rwande. Basolo la kana ba Rwande. Bania kana ba Rwande. Toza na proposa ko lobela biso kuna zate. Bango yoso tu bazali korompi. Tout le monde aza korompi. Yango bana mibali boya. Boya ko bundela Congo na bino. Boya ko bundela mboka na bino. Oyo bakoko na bino batikela kabino. Batikela kabino. Biso toza ba mama. Biso toza ba mama, bino boza mibali, toko kiko zwa place na bino te. Toko kiko boto na bino, nini, pouvoir na bino te. Toko kiko boto na bino, biso ba mongo tolo baka mpifo. Toko kiko boto na bino mpifo te. Matata baza na kati ya Paris, oyo bakendeke kaka banganda, maka mongo kelo bela ka bino te. Boyo kananu mawa. Boyo kananu mawa. Ezo sala pasi na mutema. Ta otozo mwona mboka na biso. Oba koko batike na biso. Mboka na biso. Mapa ya baboto li biso. Meza la batu baza la kata distraction. Eza la batu bazo sepe la. Bakende miziki. Na tangu na este bandeko na biso bazo boma bango. Na este bazo boma batu. Makilezo tanga na este. Oye sale mate banamo kilinza basala mokilata na deuxième guerre mondiale.
et ça les mate. Ma Rwanda ma somi na bana basi na bana mibali. Bande kona biso propre. Ma kena ngamba ba Rwanda. Lokola Chilombo azana ba Rwanda. Ba ngamba ba préféré Chilombo. Donc ba ko soutenir ba Rwanda. Ba troko ba chura mboma. Ya solo pena bana mibali. Bozo tika chura mboma za ko zwa monopole ni corona bino na mboka wana vraiment. Mwana wana mobala so tuta tolo. Aso pona bino pamba. Alobi ya za 2 mètres. Ya boma kabato. Me chura mboma. Chura mboma. Chura mboma. Loba mamo ya bota kayo. Aza mwasi loko la bisote. Papa. Omani ba mbongo makila bino boko lia. Mbongo makila bino boko lia. Po oba pesi fali mbongo ane uti na, e uti na, na Rwanda. Fali azo pesa bino ba miete. Bino nyoso. Bo preferen mboke kene na wana maboko ba Rwanda. Yango bana mibali. Bana mibali na zobele la bino. Bon la kisa ke boza mi bal. Bon ya moukola na le 28. Toko zala bi so moko te. En zala ba sere si tango bako ya. Bako mona batu o ba zaba invisible. O da nou bango ba mona te. Na zala confiance ya nzambe wana. Pe toko longe tumba wana. Toko longe tumba wana. Alors yo fali. Yo fali. Likambute papa. Likambute. Yo lokola ba Rwanda ba pesi yo mbongo. Oya ko defie biso. Oya ko bundisa biso. Swa diza ozande kona biso. Ano tango nako yoka ba tumusu ba zoloba. Ba mongo ba siliki. Ba mongo ba siliki po na fali. Po ba kombata ba boyi fali abeta. Ba mongo bino bo siliki ba mongo. Soit disant ba mongo, bino bo siliki po, ba bo y fali a beta, bo tala mboka la bino ndenge zali. Bana kisa ki mbanda kat, bo moni mbanda ka ndenge zali. Bo tala ba village na bino ndenge zali. Marge bo liaka na bino meko liya ngope za kofele te. Mbanda ke zali mbanda ka o ezaka li bo sote. Bo tala, bo tala. Ndenge kwa ter ezali. Bino swa diza ba mongo bo siliki. Bwana sonite. Ponga na mongo. Ale bino ba mongo bo siliki po ba boy fali abeta. Po Kongo wane zali ya ba mongo. Kongo eza ya ba mongo. Yangona ningina tuna bato ba lubaka. To solo lana randenga bie. Bato boza kolo bake fali aza mongo. Fali aza mongo. Nana ebisi bino fali a mongo. Fali, zala na verite. Tina, zala na verite place ozali. Bande kwa fali oye boza na kati ya mboka oyo. Bino boza ba mongo ya wapi. Tolingito yeba. Poto zala ba mongo ba sankusu. Mongo ya bokatola. Mongo ya ikela. Mongo ya bwende. Mongo ya chwapa. Siko yo fali na kati ya mamongo, na mongo ya bokato la nasi na tangi. Mukia ye konda oya biso kotoyo. Kotoyo ya wenzi sekri yo zako kende bikoro. Siko yo fali, oyo milata koma mamongo, olingo koma mongo na makasi. Fali yo za mutwa kiri. Munoko yo no baka, na mamongo ya kimongo, me yo za mongo te. Yoza mutu abandundu fali. Yoza mutu maindombe. Yoza mutu, okay, maindombe kota okoti ba bolobo. Batukutu ya bolobo, bazala kati ya bandundu. Bolobo, ezala kati ya bandundu. Oza ni pama, oza ni mosengele. Musengele na pama, bazala koto ekwate. Fali yoza mongo, te. Oza ni mongo ya ekonda na yo ya wapi. Ekonda na yo, oyo zali nango, botala na kart, bozwa kart ya Congo. Tango boko zwa kart ya Congo, botuna fali mboka na yo, village ya
Natalia maman non tata na rappelle Sabino Combo bota la soki eza la kati ya région nini. Oh bino boye kola ti sepo ayema ayema koma eloko yo eloko eza ya yote eloko ezali ya mabele lisi ya biso bana ya mbandaka. Oza koyoka ngonga ngo ya ngo eza nzembo na yote oye komi lati sanga mongo nga mongo fali oza mongo te yo za mutabandu ndoza mutamai ndome mutakiri. Boza kote moko na ba monzali, boza kote moko na ba chantini ngobila. Na ba mangobo kuna. Yo za mongo, te mino boza na kati ya bandundu. Fali yo za mongo, te na kukamwa leno ba mongo bako biba fali ya za mongo, mongo na ye ya wapi. Po biso ba vre ba mongo biso yo. Toza na trois sorta ba mongo, me biso nyoso, to yoka naka. Siko munoko fali ya yokaka, eske vre mongo penza kokiko yoka yango. Po mongo abwende soka a yo alobi, nga na koyoka facilement paske toa munoko moko. Mongo abasanku sulokona nga, toko yokana. Mongo abokatola, toza koyokana. Mongo ya ikela, toza koyokana. Mongo ki mongo ya fali ya lobaka. Eza ya wapi? Tango bakabola ki kati ya Congo, bino boza na bandundu, biso toza na Equateur, okoma mongo ya banda mkolonini, oyo ba mongo basiriki po Congo aneza ya ba mongo. Donki to tika to beta po ba mongo, ya eloko nini yangu? Eloko nini yangu? Mongo, soko za mongo nye lobi nini? Donki to tika na biso mboka na biso, ba Rwanda ba kene nango po bino ba mongo bo siriki po bako boya fali ya beti. Boyo kasoni. Bota l'Etat, Etat Equateur ezali. Eske kuna na Equateur, gouvernement wane considera kata Equateur. Gouvernement eza sikoyo. Chilo mokutu ye moka ko considera taba ndekone na kasa ite. Ako kene ko considera kake Equateur. Kabila banda kota wana, eloko nini Kabila sa tongi na kati ya Congo. Eloko ni Kabila sa sali. Na ba region na nyeso tu Kabila sali ni. Eloko ya tonga isa paradis kaka kingakati. Abongisa kana kati ya kingakati place oya vandi. Le reste etikali yete. Etikali tali yete. Alors bino ba mongo soit disant oya ba konsia o bozako lo banini fali ya beta. Aya. Toi qui ma musicien ne baye. Ma musicien fali bo luka nzela bo kima. Bo senga bangunda. Bo senga bangunda mukolo wana soki bo yebo kima na bino. Po concert wane ko beta mate. Concert ko e ko beta mate. Soki muto akokufa kokufa boko mono e koleka na concert wana. Na kana bino boza muke. Biso tozali ebele. Boya. Lokola yotu la mbobo lobi yoza 2 mètres. Obo makabato. Boxer oya zwa ta medaille te. Tomona ta place abunda te. Tomona kutu yuri awa abundaka. Tomona place abunda te. Soko keko porte bibende. O porte bibendo meni ba komprime. O lobi yomuto makasi. Chura mbama soko wa mbali ya tembe. Ko zanga te yaka. Ba mama nyoso. Lokwa bino bolula konser. Toza ko yebisa bino. Ba papa bako kipe kote abada mibali. Biso toko kipe ba mama nyoso. Ba mama ya Paris. Ba mama ya Swiss. Ba mama ya Belgique. Ba mama ya Allemagne. Ba mama de partout bo ya. Biso toko zwa kote ba mama. Yo mwana mwoso sala ki video lobi, ozo zela konser a fali, loko la ko zela mbota ma ya Yesu. Tozo zela yo mama yaka. Tozo zela yo. Tozo zela binobo ya. Makambu nyoso deje za na place. Biso toko zwa swe na binoba mama. Ba papa pe ba zwa ba swe ya ba papa. Eko zala deka. Mama oya koleka biso makasa beti biso. Eko zala mukolango. Yo loko zoze la konsera fali. Loko la mbotama ya Yesu. Yaka. Ndenge poko zela liwana yo. Loko la mbotama ya Yesu. Toza bien organize. Toko zala wana.
Mama nyoso to ayebi ke mwana na ye tunaka mwana na olibela. Soka somba kitike. Soka tie mutu makasi. Aya. Aya. Chura mama yaka, jime le kora, yaka. Kamionete mola, yaka. Mama msuso na baebi bakombo na binote. Boya, boko yako kuta mi banyo ba leki bino. Ba metre ya nzala. Bako landaka fali na sima. Bana poto ya, za mawai. Mi balia sans valeur, ma ti valeur. Ma longana, ma silisi biso valeur ya ba na poto. Ogo zonga kongo kuna, oza ta neno kote. Ogo zonga kongo zonga ni kaka ndaku na bino. Ozonga ni kaka ndaku na bino. Oza la place ako kome na kongo teke, place oya yo moko. Oza nangote. Eza mawa. Boya. Peto kole mate. Toko zala wana. Soki to silisi wana le to koti Belgique. Toka kobunda na nyoka longo. Oya zana lingundu. Po lingundu na nyoka longo toko tobola yango. Soko lingi kenda kobeta na Rwanda. Lokola yo nyoka longo, oya yo kutuko, eza petit problème. Oya yo tokasi to bakwa nile yango, kalate. Oko mona, toko bunda na bino, na mama oyo. Ako sali sa soare na yeso ki na Genève, yeso ki na Lausanne. Odeti yeso ki nani. Tozali kontre, soare na yo te. Sala soare na yo. Me sambili amel. Bonsoir la soirée na bino ya ba Saint Valentin. Bonsoir la soirée na bino soki ya journée de la femme. Bino bato bwana bisengo. Bino bato bozo sepela na poto. Bino ngani bozo la bino na susite. Bozo na ko sepela ba Saint Valentin, bozo sepela na ba journée de la femme. Tandis que bazo boma ba mama kuna na ese. Bazo violer ba mama ba kota ba mama ba nzete na se. Ba valeur na biso ba mama esila. A valeur là-bas de Sila. Bana batika li ba ofele na beni. Bana na minicho bana bazala bazamba. Mwana siza simi ndeko na ye. Mama kufi mwana zobe la libele ya mutu akufi. Mebini na nubozala bisengo ya basware. Natangu mboka na biso ezako kende. Mama s'il vous plaît. Soko zali mwasi. Lokola ba mama nyoso. Oba ako kufa oba zako viole. Sala soare nao, topeki si yote. Me soki, mbili abela kwa yana soare wana, mama, na yo, na mbili abela, oko boko mona, oyo nanu to mona, obo mona te. Na kancho ko lapa ko sala ba soare na yo. Me bwa maladi, eh. Boza maladi. Ba utilize na ba Rwanda ba biyo sala soirée pombi la bela beta yo pombi mo sala soirée wana odeti soki nani ondimi mo sala no soirée poza no na bisengo po guerre wana zone kana este omani guerre zone kana este soke koti na ba Congo e koti na Équateur e koti na Bandundu e koti na Kasai e koti na Kacha Kishasa ba soirée wana boko sala yango te. Eke masase beti. Bande kona biso babome. Oyo ki penande to fali na kata poto ke. Gereza na Congo. Babomi leki na yo amwasi. Babomi leki na mubali. Bakati tatana o kingo. Soare wana ko sala ngote. Soare wana boko sala ngote. Pe ma konser na bino boko kendete. Kamioneti mbola. Natura mboma. Gere soke koti na kata kingasane pa na bino he. Ba momi mama na yo, ba momi tata na yo. Ba kati e kingo, ba viole mama na yo. Ba tini ndeko na mubala viole mama na yo. Na kaniso ko lo balisu ndenge bozo lo bate. Po nan de komi na kati ya kapitalite. Bozo kango na musika, na este. Me na este wane za Congo.
oba ndeko na biso bazako sibir oba ndeko na biso bazo mona pasi peuple moko azako souffrir lokola peuple ya est azate peuple ya pasi mazo bunda azo bunda malgré bazo boma bango mazo kanga makaka pona mabele mais bino ko libo salisa ba soirée to sing pasi bino kaka bravo bon continuer bon continuer lokwa boke na ngambo ba Rwanda. Sali sa soirée na yo. Yo sali sa soirée na yo. Tobo yo te na ba soirée. Na bino na ba mama ya Paris. O bozala ba moziki. O yo kutu makamba Congo et la kabino te. Et te kali mouketo yo kabino na ba soirée na bino. Problème est zate. Mais moukolo nzambi, omoni nzambi. Aza jiste. Nzambi aza jiste. Aso mouna paso biso tozo soufri na mouna moutema. Pona ko bunde na mboka wana. Mais moutou na mouta kozwa li fouti na ye na souka makam. Moutou na mouta kozwa li fouti na ye. Na souka bitumba oyu. Na batu nyon soto ba kere epa ba Rwande. Yango na ye koloba. Konsara falye ko zala te. E ko meta te. Ba na mibali soki bonati kanda te. Mukolo wana. Ah, na ye bite. Totika zowe li sou 2023. Pour ma politicien Nabiso, ma komi ko prepare 2023 ba kede na ba election o ba yebi ke ba ko gagne te. Donc eza ba jeune na bango. Ba fo ba opposant. Ndenge tieni tiseke da zaki ko sala biso. Yango bango pe ba sala biso. Mama Eva Bazaiba. To yebi ke boza ko prepare bino ba to MLC soki MLC. Bosi bozonga na bino na kat opposition. Boya ka bambongo na bino. Ba passeport bozala ngo diplomatique bino surtout bo voyage ngo eza ya gouvernement mute pesa bino. Donc boza ko ya awa biso tozo katsa bino boza ba vrai opposant. Tozo katsa bino de bozane nzoka butu butu okendeke na bino na na mayele ba yakutike na bino ba malete. Peuple congolais, to bunda bitumba oyo. Soki to lani kaka onga muta parti boy. Onga muta parti boy. Mboka wana ekei. Mboka wana ekei. Bango bakomi ko prepare 2023. Ba okende election kanamba za kaka wana. Shina rambo za kaka wana. Tala Jeannette. Ba kiti siye na vyon. Mutu wana ye baki Jeannette ite. A kiti si Jeannette na vyon amoni passeport na ye yandenge mususu. Me mutu wana zi problem. Kongole ye moko ye ko kanga mutu wana tindi ya kanga mutu wana. Pourquoi? Me tango na za kotala basi ya pomo kechwa za star. Bokecho za star munene bo banga ye. Chula mboma bokecho aleki yo. Kamioneti mbola bokecho aleki yo. Oyo ki yango? Eza la falia tonga na village na ete marga sombi na kapital. Mena kacha village fonza la na ide. Fonza la na ide. Oyo kutu ateba ministre ba sala yango te. Eza la ta mutumoko sala yango te. Jume le kora, banga boketwa lekyo na musika lekyo na mayele. Akotika monima wana, bana ya bana na ye. Ata boketwa kufi ba oke na village. Bakoti pe balali. Grand-père Nabiso. Ezaba evre ya grand-père Nabiso. Boketwa kotika histoire na kati ya mboka oyu. Na kati ya Congo. Azane ti bino ta. Bino batobo lobi botanga. Tupape tche nititse ata chilombo. A, tia kolongwa na gouvernement wana na mboka na ye kuna na soki na mboka ngo babenga ngo soki na bena mpuka soki wapi ata ngara pamba kotika la kotonga te me yo zoba oya dani bokombe batindi yo mission na ba Rwanda po détruire Bokechu boye baka Bokechu soka zu problème famille ya Bokechu soki ba zu problème eza na mutu ya mwana mwasi wana toyebi vi na yo. Et pas yo vandaka. Toko boma yo dani bokombe. Toko boma yo.
Ok, ipo kutani nango. Yo, olobi yo za mongo. Olobi yo za oyena mboka na yo. Yo la kisi kaka ya bokechu. Ebongo ya yo. Pona ni yo la kisa ki plas yo kome la ke panabinote. Zoba ya mwasi pondwa matanga. Mutu nyo soto alinga kumbi ya ye parti. Kindumbo za kosala kuna notel ya beya kuna ba yebi yo kishasa. Oza pende loko te. Bilambo la takabinzanze taima be. Munoko munene. Yoko kene kona kisepa ya batu na koro ya mutu wana te. Oko samba pona yango. Lokola yo keko sala na service ba Rwanda. Soki ndeko moko abokechwa zui problème. Oko mwana ndeko to sala na poto ko kima poto oko zonga Kongo wana lokola mina batu bozala gouvernement. Boke ndeko boma bandeko na